Pamama congolaise, inquieta. Pamama résistante, patriote congolaise, inquieta. Nakobanda adresse na ngai pe na bino bamama na cri oyo David, roi David, alobaki na kati ya psaume. Alobi ce jour qu'a fait le Seigneur est un jour de joie. Pona ngai bamama, jour ya lelo oyo nazi komi adresse na bino ndenge lokola roi David alobaki pona ngai ezali jour de joie. Mokolo ya esengo. Esengo monene parce que bino boyebi yango te bamama, banda nazalaki na Zaïre. Na mosala na ngai oyo na bino boyebi nazalaki na mona politique na Zaïre. Sur le plan spirituel, ministère na ngai ezalaki ministère ya bino bamama. Pe mingi peut-être na kati na bino bayebi te, na kati ya ministère wana na komaki livre. Buku moko, Dieu. Et la femme. Ezali beaucoup en akomaki yango et préfacé yango Monseigneur Diafuila Diambwangi. Azali sika évêque na Canada. Bobengi ngai nayi bisabi nayi na solola na bino na journée oyo bosali pona thème quel est le rôle de la femme dans la libération du Congo. Ezali message moko monene mingi pe message moko makasi. Ezali message monene pona nini? Parce que eloko nalingi kolobela bino lelo kokanisa te ke naye kote ya bino Bible te. Nalingi na situe bino lokwa ndenge nakomaki na kati na livre oyo natalisi bino. Role na bino ba mama na kati ya mokili. Parce que maman moto akosa yo te, okaka bandeko na biso ba africain mosusu mingi, biso ba africain tolingaka mingi ko critiquer kaka na sentiment, mais o utiliser na nos raisons na yo, o étudier loko yo lingi ko critiquer, oka bato mingi, ah Bible, makambo ya mindele, bayeli biso, maman, est-ce que boyebi ke bino ba maman africain, boyebi ke dans la Bible, il y a eu 12 femmes africaines qui sont citées dans la Bible. 12, ma maman africaine, 12, vous avez cité dans la Bible. Quel est autant de livres, oh, yo, yo, ni, ni, ba, ni, na, bino, ya, ba, oh, ba, ni, ko, sa, la recherche, va, sali. Ba, komi, yango, la reine du midi. Vas-y, ko, sa, la religion, la reine de Saba. En dehors de reine de Saba, na, katia, Bible, qui est éthiopienne, africaine, noire, il y a eu 12 mamans africaines, 11 autres mamans africaines, dans la Bible. Dans la Bible, va citer l'Afrique 1000 fois. Dans ma recherche, va outre ça, 1000 fois, l'Afrique est dans la Bible. Tant que vous avez Éthiopie, mais Éthiopie est ça, mais Afrique noire, Égypte aux Oka, c'était l'Égypte noire. Tant que vous avez recherché, en Tadiop, nous avons eu l'habit sur le noir. Dans une parenthèse, je ne sais pas, ce qui, ba mama, olinga nzambe te. Oye ba nzambe, oye ba nzambe te. Meme ba rosi christian. Meme ba framason. Ezala ba bouddhiste. Ezala ba nani. Tout le monde dans mon kiyo de ba mama. Il faut, oye ba, que makambo, oye zala kana, monde de l'invisible. Yango de zali réel et précédaka. Oye tozo vivre. Donc, so ki yo lingi komi ye ba, yo mama oza nani. Kende na monde de l'invisible, c'est-à-dire na monde spirituel. Yeba rôle na yo spirituel ezali nini. Soki omi yebi mama comme spirituel, même ba païen, ba salaka, même ba ndoki, ba kende na monde spirituel, po ba yeba force na ye nini, rôle na ye suki wapi. Bo biso ba yo tozei na source infinie ya nzambe ya leki makasi, ifo yeba yo zali nani. Tina wana ngai, masolo na ngao na kusolomoni zali proche na Bible, mena yako te ya Bible, ya religion, na yako te ya Bible, ya connaissance du monde. Oye, ba eloko nini, ozali wapi, pe ouji wapi. Ba mama tamu nzambi asali mukili. Soko tali na resi ya kreasyon. Okumono ke biloko nyoso nzambi asali, alubi nyoso zali bien, atali lumiera bia, lumière zali bien. Atali mbisi na kati ya mai, atali ndekerikolo zali bien. Biloko nyoso, la Bible dit, et Dieu vit que c'était bon. Sauf,
Tango a yeko tala moutu, moubali. Atahi l'homme, abi, ce n'est pas bon que l'homme soit seul. Et l'on connu les gens d'Aloua qui ont. Pourtant, tango a sali moutu. Na Bible, kuna a dit qu'il créa l'homme et la femme. Donc, l'homme et la femme étaient dans Adam. Mais tango a dit que Adam, zo tambla yé moko, atahi abi Adam, zo yé bate ke, baze ba mi bale, forcément que j'en a katinaye. A la lisi yé pongi, abimisi, pour n'avoir dit ça que bazaki ba mi bale na kati, abimisi mwasi, kakara kati ya Adam. Mais le quoi bimisi mwasi, tala matea ou nan e bigote a bino lelo, teme nangana bino ya wala, tango a bimisi mwasi, alobi, donori n'est pas bon que l'homme soit seul. Il faut que je lui donne quoi? Une aide semblable. Alobi, il faut na pe saye, li sungi. Soki otali na nani na français, alobi aide. Mais soki otali étymologiquement, na langue ou akoma ki na go bible, et li go ba soutien. Il faut que n'a pas ça y est soutien ou y'a la semblable n'a y'a. Pourquoi n'zambé a dit, combo n'a bino ba maman, bino bozali ba soutien. Et l'ini kou l'ba ke n'zambé a tali ke soki moubali a sali ma kamboka ka yemoko. A tout tambola kaka ka moukongo yemoko et ko réussir te. L'ikambo moubali a ko sala yemoko, soki mwasi a suivi te et ko réussir te. Et le kou n'zambé a zara ki ko sala ma kambo wana, moto moko a zara ki pembe na zara okenge. E zara ki satan. Adam a lalaki. Mais tant que nous avons ça, Satan a eu qui m'a cambo et nous avons fait ça. Donc, il a compris la vie, ah, donc, mon bali, à sa pamba, soutien à Yézé et moi-ci. Soutien à Zéni, maman. Au moins, il m'a qu'un basso et coli et l'indique au queer, bâtir à Kaye soutien. C'est-à-dire, pour ici, ma maquemba. Mais ce qu'on l'a dit, soutien, il qu'un bécoué. Et l'indique au ma cambo, bisso, mi bali, tout ça. Ce qui bino, ma maman, pour soutenir, bisso, et pour tambour la tête. Soki bino ba mama boye ko sunga mibalite e ko tambola te. Pe ba yemi force alobi soki na tuti mwasi a pe mobali a kwe. Soki na tuti na bendi mobali ya mwana Satan tango ayaki pona ko ya ko botol mabele toko ti sekon na liberation. Satan le premier occupant oye ayaki ko botol motu mabele ezaki Satan. Me tango ye aye komme occupant po aye ko kamata mabele jardin de den. A quel qui va attaquer nani maman? A quel qui va attaquer attente? Ou aïe va qui va au kuna de sa mon gungu pamba? Soki na boati moisi, ya kwe. Soki na moisi, soki na boati moisi te, mais na boati ye, moisi akwe ya kosuga ye, adan ko kwe ya te. Et ni kou va otala même ba okipan la biso ba rwande, et si ka ba kote li biso, ba attaquer li boso ba nani. Vino ba maman? Ba tuya li boso ba mou ba attaquer ze, vino ba maman. Viol, kakabino, ba détruire, tins, autres, na bino, et pa y bobo, takabiso. Nyon, surtout, on a pas, na y po, ba yébi, que soki, to détruire, maman congolaise, Congo, est détruite. Ba, na ba, koza, la détruit. Ba, tata, ba, koza, la détruit. Ta, la, tino, e, boye, ba, maman, le col, la, lelo, na, mi, rendre, comme, au colo, boye, na, bon, délinza, ben, na, bi, papa. Oye, boye, ba, maman, yo, sa, la, eloko, moko, sans, ba, maman, te. Soki, ba, maman, ba, télémité, Mboka ya kukendete, pona nini ma mama? Tala kakabele na kati ya, na zongeli kakabe imaje ya Bible. Na Bible tuzei na biteni mibale. Ancien Testament, Nouveau Testament. Nyoso wane zema kambuya nini? Occupation, libération. Les deux parties à Testament, ils est basé sur deux grands libérateurs. Moïse, libérateur ya Israël terrestre. Et Jésus, libérateur ya Israël céleste et terrestre. Bah, deux libérateurs. Mais de, les deux libérateurs ont tala rôle na pona ngonga to kende na no be pa ya côté ya Jésus comme libérateur tango e koma ki pona kungina sposo ko tali pe côté ya Moïse comme un rôle ya ba mama eze monene na bota ma ya Moïse ba to ba bikisi e na liwa pote a échappé eze ba simi sato mama ya Moïse ya Moïse Miriam na mwana ya pharaon ya mwasi ka ba mama misato jambe utiliser bango pour adribler pharaon abo ma Moïse te. Mais ce sont okay, surtout côté na Jésus. Le plus grand libérateur de toute l'histoire du monde. Mais tout le temps, tu m'as dit qui va maman. Et les gens qui ont dit qu'ils pensaient que nous n'avons pas de problème. Et ça, c'est un peu plus. Tant que Yeshua a dit qu'on était à Jérusalem une semaine avant, aux anafis de David, ma cabo, ils ont dit bien, bah, Pierre, bah, Jean, bah, Nini, bah, Zaki, bah, garde le corps, bah, moi, bah, Zaki, aucun guerre Jésus, bah, moi, Liboso, et bah, Zaki, comment, hein. Tant que t'as pour la cabine, bien, hein, mi bah, Zaki, toujours, mangungu. Mais tant que t'as, c'est différent.
tangwe ye kunginda mukolo ye kuhusu kene kutana na croix banani bataki kuna na mutu wana mibali nyoso Jésus ataki na 120 disciples 12 apôtres nyoso bakimi na esika ba romain banganjwa ki bajingi croix kuna ezalaki nini kaka mobali moko Jean tu ezalaki kuna nani bino ba mama ba mama nde bazalaki ba romain batoko tomboka e tout ça ba mama bi romain ou pas romain ba mama soki bino botomboki soda ou pas soda mama ki paka moto te tala force bino ba mama ozai nango nzambe apesa bino courage moko biso mibali tozalaka nango te nga na kompanye nga présent mobutu na ba voyage mingi na intérieur mais tozalaka komona ba incident mosusu tozwa yango lokwa na Kisangani bati kopesa ba honneur militaire na Mobutu eleko wana bazopete ba imne na nini soko njinji azoleka koyoka ye toyoka kuna papa Mobutu bangai na kufyawa botikangai bato koganga ba militaire ba bouger bato po bakende otoka mama oyo mpona kokende na ye mama oyo aza komi bwaka na mabele mais Mobutu bazaki militaire akei na ba honneur na ye ti esili tango kaka cérémonie ba honneur esili paalobi mama oyo azalaki koderange cérémonie militaire baya na yao bake kotoka mama oyo bazoya na ye mama wana azoya ape koganga papa Mobutu nibakoma ngai mais bakangi mobali na ngai bakangi mo Mobutu azwi motata wana abengisi Kifwema sekrete colonel Kifwema kamata mama oyo kende kotika ye na ndako na mona ye ayambi mama oyo mama oyo ayaki koplaide cause ya mobali na ye bakangaki ye injustement barendre ye justice balibere mobali na ye mama basoda babatayon etelemi mama wana abi batayon ou pas batayon ngai na komibwaka mpona mobali na ngai bino bamama soko botelemi ata bamilitaire oyo baye na nini baye na babatayon ya bamilitaire bamercenaire oyo batondi kisasa eloko moko soko bino bamama botelemi bamercenaire wana e bakotelema lisusu te parce que zai force oyo nzambe apesi bino yango wana omoni bamama lelo penza esika pourkui na bandini na ngai nalobi journée mpona ngai oyo ezai journée monene parce que bino bamama bozali na courage bozali na persévérance omoni meme jésus ntango bakamati ye bake kotia ye na kati ya lilita bamama bazwi ye bake kokunda ye baromain baye bazingi lilita mpo moto moko abeleme lisusu na lilita ya jésus te lokuta 5 heures du matin dimanche bamama wana bamemi nini babi lider na biso aze na lilita batia baromain te biso tokolanda ye na lilita bomoni fidélité ya bino bamama abi lider na biso tokolanda ye ti na lilita tokokende koti kombome ye ba c'est pour ça que tongo bakomi kuna bakuti mwana ngani asase kwaki tango ye abimeli bango amoni c'est pour cette raison que bato ya liboso oyo jésus abimeli bango na sekwa na ye ezalaki bino bamama abimeli bango alobi bamama ngai oyo nayebi ke boya koluka ngai me bino kende tala mibobe ya mibali oyo babombani kuna bapierre bajean bakangani na kati ya ndako bazobanga baromain kende koyebisa bango ke ngai jésus na sekwe jésus amibimisi na bino atindi nde bino kende koyebisa mibali oyo babombani kuna baza kobanga bakangami na kati ya ndako bazotremble mais bino bamama te poso bino bamama bolobi nzonde leo ezalaka moto ya kotelemisa bino azali te leo nzo leo lolo soko babi oyo ekozwia eya lelo bino bamama soko botelemi moto ya kotelema liboso eza te yango anga nalobi bamama mokona lelo lokola bino bamama bino moko bodeside botelema ngai nazai esika na motema kimia mpo nayebi ke tumba nazokende kwaki marive bamama na ngai bazai derrière ata nazali te bakokontinue jésus azalaki te akufi mpena ntongo balandi ye na lilita mpo bino bamama bozai na caractéristique misato courage persévérance pe fidélité courage persévérance na fidélité tala eloko oyo ezai kokaractérise bino bamama yango wana nayebi ke lelo oyo lokwa bino bamama batemi bapapa ata nini mangungu oyo tosalaka lelo lokwa bino bamama bolobi botelemi mpo na mboka na bino bapapa biso balinga
balingate bakotele masika. Bino kwa botele ni bango balinga balingate bakotele ma. Ba mama bino kwa botele ni bakotele ma. Oye bi general moko y africain. Ta période ba romain. Hannibal, pona bato ba yebi histoire et antiquité. Azaka kokende pona kubudisa ba romain ya azaka africain. Carthaginois et le léger Tunisie. Mais pona kokatisa mai na armée na azaka na bataillon ya banjoku. Ba éléphant. Mais pour ba éléphant kata mai ba zaka kuboya pe bazo banga. Et loko ni na Hannibal asali. Abi buka mata ba éléphant ya basi ya ba femelle. Boutini ka bango ba kata mai boso. Bango ba zé plus courageux. Tango ba éléphant ya basi ba kati mai. Ba ya Hannibal ba tali abi eh basi ba ke ba sopani ba nguyo sobata. Bino ba mama soki bo telemi li boso. Tango bino ba mama boko telema. Ba puissance nyonso ezekuna ezala ya mindelo ezala ya africain ezala ya asiatique nyonso ekopanzana parce que bino ba mama soki bo telemi liboso résistance moko eloko moko eko résister na bino ezeli susute yango wana na lobi nini situation tozé na moto zokende na yango ezali situation que toto kende so a gauche à droite de bino ba mama bino bozalinde soutien soutien ya soulèvement autozokende nango ezali bino ba mama bino bato ko soutenir le soulèvement logistique mama botala ki na Egypte botala ki na naline na Tunisie bana na bino basa bana na bango bazaki na terrain basa ki poso mi bale poso mi sato potango bana ba kokita to yebite ko kamata mi koloboni po solution etika ndinge na kosola na bino ala fin okoza okomone je kaka soulèvement mais soulèvement wana bino de li sungi. Il faut tous aller na bataillon ya ba maman o batolamba mikate o batolamba café o batolamba ti o batolamba mo ba pondu pona ko tinde la bana oyo ba kozala na front poto yeli mikoloboni ba kusala kunate e ko organisation ana e ko zale ya bino ba maman bango ne ba kozo ko tinda bana ba zekuna soki mwana o kinzala shika ifo alongo kuna zombi woni ni nini rassemblement e ba di komi ko komi komi etiole non. Il faut que les arabes, tant que bana bakei, ba yebi que tokozonga lisusu te, ba mama ba kotinde la biso mikate, ba kotinde la biso café na butu, ba kotinde la biso, pe ba mama wana bazio kwa batayo na kati ya molili. Soutien moral, ezali bino, ba tata ba nyokoli biso mingi, biso ba tata to nyokola ni mingi. Kokende kutambisa kabana o nini nini dialogue o nini accord de paix o ceci o mono ba o no lelo ville morte ville morte ville morte ale bana ba ba tunye so fana na ndako no ba mama maintenant le quoi bino botemi bo décréter bango autre chose makambo ya ville morte si li bo décréter to tango bino o bana ko décréter bango chambre morte. Bozo kero kona zolo ba chambre morte ningi ko ba nini lo ba na yobi so ki bino mo ke ko bunda kuna te pora ko bengara mo pae ba activité ya chambre ku chawa ici a wa chambre morte na chambre na biso wa activité j'ai arrêté bozo comprendre lo kona ningi ko ba bi kende na lo bunda si ko rambo so ko si ko limbo ka activité ya chambre reprendre mais a wa boi ville morte te kuna ba na basi ba kufi a wa de chambre morte yobi ma kende ko si ko rambo. Bino ba mama tango bana ko chauffer ba tata na kati ya ndako ko boje ba soutien tango bana ko chauffer bana na kati ya ndako situation ko changer pa na mboka na biso ba mama wana nde zaraki première partie na ngai ya bisolo na ngai ko sola na bino role na bino bozali soutien soki ndenge nzamba sali bino comme soutien ayebi eloko ati na kati. Pour moto ya sali voiture, moto ya sali moto car ils ont la 4 ni ni poids lourd. Ayebi que soutien ya ya oui comme ma poids ya voiture les ali pneus. Et si ka sali pneu ya moke ati kuna na ces ali rond, mais au makambo ya tina kati ya pneu kuna a sali en de sorte que poids nyo se ko zali ko ya véhicule wana pneu wana ko ka comme ma yango. Bino ko zai soutien. So ki bino bo meme bo lobi te biso to zesu soutien te lo ko anga pena zai ron na ko ma volant o mo makabwe baby parce que véhicule e ko tambola te
Ce qui soutient, pneu, zarité, voiture, et boutangolate. Binonde, ce qui vous zari, vous soutenir, vous kei biboso, ou anama kambo et tamboli. Et teni ami balé ya masolo nangai ba mama, na lingina profite nangolo kola bino boye. Na elike na kati na bino mingi baze komitu na pe bato mingi, kampagne ze monene, pona voluka ko décourager bato. Na ba mituna oye boye baze kotuna, pona voluka ko décourager bino ba mosusu baze komituna po waluka ba yeba. Na ligi tozo amwa ngonga moke na meka ko répondre bino na ba point minene minene wana nyoso na oye ko tikala oye boko yoka biente ba collaborateur na ngai bazai na bino isika moko boko soa jeu de questions réponses bango ba ko compléter ngai mena ligi ngai moko lero ba mama lokwa bino boye na koloba makambo mususu nano na loba ngote pona répondre na ba question occupation eloko nini. Résistance faisait l'oponi. Bah, monsieur, ce bazo, mitou, n'a pas nanini, bitumba, yabino, bazo, bah, yabino, quoi, y'a beau, kango, y'a bangote. Pon nanini, bitumba, yabino, y'a koumela. L'élo, n'a pas y'a bisabino, ma kambo, monsieur, son an, n'a l'obé, la binote, pourquoi bitumba, y'a koumela. Bah, monsieur, bazo, mitou, n'a, est-ce que, appareko, pon nanini, y'a bête, n'a, ma sa cité, pon nanini, bah, est-ce qu'azena, bah, tout n'a terrain, y'a solo, est-ce que vraiment, bah, nini, bah, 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 ba kobete mbonda mokoloni di po liberasyon esalema, ba kesyon ana, ba journalist o ya vino, o ya biso balobi ba zeyme be ya resistance, ba zonge la kango malgre ba reponse wapesa. Lelo, na se ko pesa vino reponse na okasyon ya vino ba mama officiellement. Na ka moko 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 na lingena pesa reponse officiel ya resistance pe ya apareko. Po bino ba mama, bino ba kwa kendo konfekre bano. Bano bazo saka bolole na kati ya ba Facebook na bakati ya ba réseaux sociaux binonde bokokoto na kati po banda ko limbola bango maintenant yango na lobi na kozwa mwa ngonga moke po lokola bolongwe mosika boye na solola na bino na pesa bino ka moko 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 pe na, na po ezala lokola va de mekumu na bino o bokotambola na yango occupation eze eloko nini na kokende mosika te mama. Po ba mingi ba tout na bime na lingala penza bo ligi ko ba occupation zero koni na ko pesa deux définitions. Définition ya liboso eze ko botolo yo mabere na yo na nko ko botolo yo mabere ba ye moto aye a botoli yo mabere moto aye a botoli yo lopango na yo pe aye a bani ko tonga ndako chika ya lobi nini na ndako na yo ya botoli yango yo komi lokater ye abanda maintenant ko pesa ka yo mbongo yo banda ko futa ye na suka na sanza tala occupation ya mwana moto aye a botoli yo mabere na ko mboka mususu ba koti ba ye ba botoli biso mabere na biso na ko ezalite a nini o kuna zaki dictateur o kuna zaki gestionnaire non non wana ze probleme ya bino na bino na kati ya ndako ezi lokola papa azo jwa mbongo ya ba lokater azo kende ko mere na mwa sanga to ko luka basi libanda wana ze probleme ya bino na kati ya famille mais le ko mo paya aye aye ko botolo bino na tata na mama na bana botoli bino ndako pe sigogo ya baba ni kupanza ba mususu ba bimalibanda ake ya vi mama na bino akoyi mwasi na ye na chambre na ye otala esika makambo babengi occupation yango wana sali moto aye ko botolo ndako okoloba te a ebe sikoyo boye moto wana eske yo koloba a loko eze ndenge boye to meka to benga ye bon tokende kofanda na ye to dialoge na ye bongo soko akolinga to kabola na ye ndambo ndambo ye azwa chambre ya mama ye nini papa bima aye akorejoindre biso bogo traite na ye comme ça non. Solution c'est moko ko benga na ye tala différence entre biso ba résistant na ba combattant. Ba combattant je bato bazo luka ndenge ni to yo kana na ye muto e ko botolo biso ndako azwa ba chambre mosusu ya ba mama e mama akende na ye e nini ya ye na bise ya mwasi ba zwa ye na e na ya koma monini muto mwasi na bango e biso ba mosuto kende na ba nini ba annexe ainsi de suite e sale makate
ba wana bazali ba bato tozo benga bango ba ba banini ba bato baze ba kolabo ba ba sangani na mopaya pe ba lingi ba vivre na mopaya ya yeko botolo ba mundako ya yeko botolo ba mumboka na zolo ba ndako pa oto comprendre yango bien po bato mingi ba comprendre kan ba comprendre na notion ya mboka te tango na zolo ba ndako lopango wane ko toucher moto na moto ako ka mo malamu. Tala eloko tozo benga résistance. Résistance ezali etumba yo biso to décider que toko bunda na batu wana ti jusque mokolo oyo bango bako toko benga na bango toko botolo mboka na biso toko botolo lopango na biso toko botolo mabele na biso nkita na biso basi na biso bana na biso bakoma batika na bosomi na kati na mboka na biso. Alors, vous avez tout à fait, maman. Et là, vous avez tout à fait, vous avez tout à fait. Bah, tu es bien, tu es quand même un journaliste, ou y'a bisou, ou y'a résistance. Oh, dit tout à fait, c'est où m'est l'imingi. Et où m'est l'imingi pour nani? N'a pas dit, mais tu m'es où m'est l'imingi. Mais avant, n'a pas dit, pour nani, où m'est l'imingi, n'a tout à fait. Moi, si n'y a pas, y'a pas, y'a pas, y'a pas, y'a pas, y'a pas, y'a Gana ko bunda po na ko resistera mbanda na ngai soko isali poso moko isali sanza moko azo teni kaka na mbaye na ngana otikele mbaye na moko yegumeli mingi isali maka mabili bana na yo mibadi na yo yo ko bunda pendant combien de mois combien d'années po otikele mbaye uko bunda tita e komile kwa ya kufa tata ko bengi sabiri bana ndako wana mabili wane ze mabili na bino. Gayo na zego kufa bino bungati bobotolo babele wana okotike la bako testament meme tumba wane ekomi testament po ba bungati babotolo babele me bato ya kongole wazoba e umeli mingi e ya bino pe umeli mingi e sali fenta me komba ya kubotolo babele e zalaka na delege oko bungati mokolo yoko botolo babele bato mosusu ba bunda ba sali mbula tukumine tukumotoba baze ko continue ko bunda yo mabele na yo yo komi pe balobaka bino e komba ngo ya bino e umeli yo nani gabone chinois yo ze kongole mabele na yo mboka na yo etumba na yo yo zo zila nani ya bundela yo me soki etumba e umeli komba o ya biso ya resistance tango ngai na bandi naloba komba oyo ngai nabeleli bino bolanda ngai koto bunda ngo nga na kosola masole ya bato mosusu tena osola oyo ya ngai po batumi baba bino bolandi onore ngbanda me ya banda kala mpo na nini esilaka te mama nalobaki kelelo na koloba makambo mosusu naloba liboso te biteni ze misato dabor likuo na basoda ya mibale soki ezoumela eze mpo na basoda ya mibale eze mpo na bino population ya misato ezali communauté internationale pe na kotia biteni wana misato polele bomo nango moko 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 boyebe eloko nini ezoleka na kati ya komba po bafront na ngai misato nazobunda nango mpo na kolibere mboka nde yango wana na kote militaire bamama mingi na kati na bino ozalaki te na 2004 ntango oyo ngai honore mbanda nalobi natelemi mpo na banda komba politike 2004 na lomé tango na bimi na audience mpo moto nakende koyebisa ye azalaki lokwa parin na ngai tozalaki sola na ye azopesaka conseil na banini ezalaki eyadema nyasimbe le père mpe nake koyebisa ye nalobi kulutu lelo ngai na deside na abandone bamisala nyonso nazalaki kosala mpo nazalaki kosala na bango nazalaki na kabine na ngai cabinet conseil na zako travailler na ba chef d'état y compris lui na bi lelo na mettre fin na ba contrat nyonso na zaki na mona bino ayebaki ba contrat wana na zaki na mona ba chef d'état yo pesanga mbongo ebele na bombela bino te prix de 60 000 par mois ya euro na annulé yango nyonso nalobi siko nga na bani etumba ntango nazongi na poto 2004 oyo naze koloba mpo bino mingi boye lelo bato baye nsima bazoyeba ndenge nini nabandaki etumba te bakoyi makelele mingi 2004 ngai nasangisi basoda baofficier supérieur ya fase ex fase na bruxelles epai bino bozali nasangisaki bango wana na bruxelles
vice-président Obama azalaki na ngai accompagnaki ngai na entretien wana na vi na bango 4 entretien eyaki kosuka na remise ya memorandum na bango ya monene moto azalaki kokonduire yango général Fungo baye ko remettre ngai nyonso ezalaki filmé pe tozalaki koprojete yango mpo bandeko na bango bazali à travers mon na kati ya Congo na RDC balanda ntango barwandais bamoni likambo oyo badéclenche alerte kabarebe akitaki na Kinshasa aye kogangela kanambe abi ozomona liwa eza koyeya kuna te il faut kodéclenche une action mpona kodétruire action oyo ancien ministre ya défense ya bandi parce que bitumba wana mpenza oyo ya solo nde yango wana eza koya me bandeko na ngai bino bomonaki barwandais parce que soki bozotuna ezoumela il faut koyebaka responsabilité na bino barwandais batindaki bacongolais civil et militaire pona koya kodémobiliser basoda na baofficier oyo ngai nalengeleki mpo tobanda mosala ya koluka kolibere mboka eyaki na mbongo na nini na Bruxelles nani un congolais ministre olenga nkoi ministre ya transport ayaki na malete ya badolare afandaki na hotel Hilton ayambaki bagénéraux babaramoto banzimbi quand il était vivant na baserie ya bamosusu nyonso tu nani na hotel Hilton baoyo balandaki makambo ya mboka bazalaki koyeba mpo lelo so natuni bino na 2004 banani bazalaki kolute mpo na mboka lokwa bozali na kati ya sale wana misapi kombie kotema likolo nakanisi ata moko te mpo na nini parce que ngai nabandaki bituba wana nalobaki na kozwa bandeko na ngai oyo ya basoda tokende tosala makambo oyo ya bana mibali basalaka rapidement torécupere mpe banini population baya kosunga biso mpona koapuye réussite ya mosala oyo me après ntango baimage wana etamboli ndenge bagénéraux bacolonel bayaki na bamemo na bango général Vumbo abengi ngai alobi kulutu ifo namona yo vite nayambi ye alobi pression eleki bakonzi na ngai oyo nazalaki na bango bagénéraux oyo nalobi bakende kozwa bambongo oyo eyaki Kinshasa babandi kosala bango pression mpo badémobilize bango mpe bino moko bomonaki na sukasuka général Vumbo azongaki Kinshasa akendeki Kinshasa na pression oyo bandeko na bino bacongolais bagénéraux oyo basalaki ntango namoni boye 2005 nde naye kosala pareko ntango bana bamoni baimage nde parce que nabandaki kocontinue na tiki te nazali koyamba bacolonel bamilitaire bipai na bipai na France bazali wana botuna bango baofficier supérieur bazali wana me ntango makambo oyo eyei na pression makasi mpe babandi kosomba bango ebele nalobi décision ifo nakita na terrain lokwa nalobaki natiki bino na poto na kei na se ya mai bato ebele bale koseka parce que bolole eleka bacongolais mingi bazwi koyeba sanse ya etumba tozali kosala te me ta baseki kosala ngai eloko moko te lokola tokiti pembeni mpe tosalaki mpona kokamata bino ngonga te nalingi boyi koyeba nazopesa wa baelement tosali mpo basalaka bitumba wana bamama basalaka yango na baofficier soki olingi kosala batroupe bazalaka 2000-3000 yo okende kosala sekele na bato 3000-4000 te sekele ekobima lelendemain okotraite na baofficier oyo baza likolo bango bokolengele na bango tim okona suka bango lokwa bazokomande basoda abiale go basoda bake me mbala na mbala bateki oyo nini misala tozalaki kosala ezalaki kobebisa yango kaka bandeko na bino nakopesa ka moko kaka oyo esalemaki nini na ba 2012 tobongisi makambo moto oyo asalaki kokamba réseau na kati ya mboka kuna un colonel ya denia nakotanga nkombo na ye te mpo tolingi ngai nabombi bamakambo ebele bango mpe bayebi yango yango wana bakomi banguna ya resistance colonel oyo azalaki kokamba makambo nyonso tu oyo azalaki kodirige nyonso tu
Heureusement, le col en gagne n'avait pas n'y a eu. Il y a quitté que bien que y ait mon tazara qui m'a été dirigé, bateau, il y a qui lui banda, pour bano, bazara qui lui banda et belé. Bano, il y a Jean-Pierre Bemba, MLC, bah, sopana qui lui paye, n'a pas, n'a sangi ça qui va vous et belé. Mingi, bah, si, bah, kota qui. Mais, azara qui votouna, bah, bazari, wa, pi poto, y est, bah, pona, bo sangi, sanga, habite, yo, qui paye, bah, bah, zé, la, yo, na, sè, na, kati, na, mboka. Bah, bah, outi, li banda, zé, bah, ton, angaï. Ngai moko na ebe, soki na sala kako ete mbeba na basila. Po etika la ki 24 heures to bete mbonda. 2012. Tata wan ba doyo nga na tia ki pe pembeni ya eba ki tekele na zakipe na baku. Pembeni na ena se ya makulo, bazo kengele eba, ebi singa ba lobi, monsieur le ministre, obe to be liya waboy. E tumba kamati motu na yo ba ke epe na kanambe, ba pesi plan yon sotu. Beta nini nini décroché directement. Le col à la ébisa qui n'a pas la vie, ban ou ba outa qui va gnosso, beaucoup décroché. Sauf que Zara qui n'est pas siri sa qui bango. Et si qu'un jour le bas va ébi bien, ba fandi na ba pays voisin, ba fandi fandi na ba pays alibando ba ba kimaki. Ba zari ébélé, ba moussou ba zé encore na kati ambo ka na moussou na intérieur ambo. Mais bango ba ébi bango, te basé pour luka bango depuis des années. Tala klima oto sala soko moni bino bo mono ki ba operasyon ba sala ki ya ko somba mandoki. E sala ki ya monani, ba kongole. Ba kongole ba ke ko hevi sakanawe ba lobi lo kolo fandi al soko lingi o depuye mba dana rezo na ina kati ya mboka to deklanshe operasyon ya ko somba ba mandoki. Po ba nawe ba bombi bombi ba mandoki epe na bango ba zena nzala. To son babilo ko wana ba décréta ki opération un fusil $100 boye biango mais ba sala ki ambo na nani pona ko démobiliser résistance ba jo ndini ko kanambe a sala opération ko démobiliser ko désarmer ba soda na misu na ba camp militaire ko kanisa sala yango pamba pona ko luka ko démobiliser résistance et où tu faut y'en a ni y'a pas de bon aviso bah je vois bon côté à résistance bah détourner bah je vois qu'il bah j'ai peu côté à ni oh le colonel on a essayé de bah décommander opération deux semaines après bah fait s'y péter à général bon quand tu m'as dit à mon titre on a y'a deux salles c'est pas bon à ni à cause ça là maintenant 100 et 100 pour les Rwandais quoi y'a dit que mon colonel libération pour ça les mains y'a pour les canards pour taux d'exécution. Quoi, ça, militaire, officier supérieur, a trahi un beau cahier, il sort, là, il poteau d'exécution. Aujourd'hui, on a dit, non, vous n'avez pas, et tout va bien, on verra, mais maintenant, on y en sort, on a colo de la vie, on a joué de la vie, on a l'air, on a bino, ma maman, on a dit, on a fumé, la moi, ok, mais ma cabre, j'ai miné, et pélé. Mais, résistance, et tout va bien, ils ont la clandestinité, il y a moi, là, même, la carte, il y a pareil, ou bon, a même parfois ma collaborateur n'a pas mousse. Ah, mais président, mais n'a qu'à terrain, mais il faut que toi, t'as tapé moi en dame. Ah, ou on a des domaines réservés pour des vies à banan na bato. Banan ya bato. Paye mon colo, mon tako sous la gagne, n'a yébi en côté. Bah oui, bah, zaki pembe, n'a gagne que bah, kenda kuna, bah, prometaka, bah, alerta kan gagne que tu go sous la yo dans un an. Tu go trahir yo dans un an. Pas go sous la yo, go trahir. Ou trahir yo dans un an. Bah, yébi sakate. Et j'ai qu'au kamoka moto. Pou a bandi pour inventer ma raison pour moni a komi na kambo moussous. A inventer ma raison pour moni a komi koun. Donc, il faut na bate la. Yango na na yébi na loba ki, même ba collègue na ngaye, ba proche collaborateur na kambo moussous na kati ya résistance. Bah, zaka ko insister à mes présidents, il faut quand même peu fungo la bisou mokel to yébi pour na détail na terrain na bi a. Pour mon kolo yébi mouta ko sou la ngaye. Que vous avez ébanité. Il y a moi, on dit que, na kati, il y a mon sala, ou est-ce que salema, na ba recrutement, ou est-ce que salema, kuna na nene na mboka, kanambe a ton d'ici ba mercenaire à l'obi, maintenant, le kola ba réseau, nene ba soda, ou y a ba congolais, ba bataillon, ou y a ba congolais, et belé, ba zari a qui, pona nini na kusala liberation force na ye maintenant a bengisi ba ndekona ya ba Rwanda a bengisi ba mercenaire ya mokili mobimba lokola a renforcé le mikolo ba mbulo ezaki koleka ye pe a renforcé manzaka na ye au point que maintenant
a désomobiliser bah en même temps bah militaire na biso bah monsieur se verre à qui bah on a retraite bah monsieur soit abomi bango biso si go tolobi il faut to changer méthode to goti kalobe te to joaka bah militaire bah mon quoi ça musante il faut maintenant peuple à côté la quartier Tumboy Talatina Oyo na ba année 2013-2014 na zongeli peuple donc deuxième front. Il y a peuple congolais. Soulèvement populaire. On a ni mythologie, il faut peuple à côté de la tine et tumboy. Pour ce qui peuple à côté de solution, monsieur se voyait à te. Et t'y cali solution, mon peuple. Or, la carte, il y a soulèvement populaire. Tant que ton bandit, vit tumboy, on a banda qui en haut, non seulement en 2012, mais on a banda qui en haut depuis le début. Mais ma papa n'a soki côté à soulèvement populaire, engagement et à peuple salémi, c'est parce que qu'il est là, peuple nano à l'année honoré mbambate. Toyo kana bien parce que il est là combattu mingo tout na vie, mais solution na vie non ba solution y a bon na zopé sa vino. Solution y a dit que c'est force militaire. Mais force militaire seule, dès que na oti koye bi sa vino, et ko kite. Il faut peuple à côté na kati. Na banda pe kubengi sa peuple kala, y compris sa toujours va peuple, et zali force politique, force militaire, force policière, force sécuritaire, force religieuse, et zali va tunios. Or, na début, depuis le début, kuban na na San City, na ye bisaka ke kuna bo kendete pas se de moutam, ba la ninga ite. Ba balandi ba politicien ba kende ki kuna. Ba bi ba koyela ba go pet, ba yel ba go pet. Na 2006, na édici bango bokende na ba élection te parce que bokopé sande mongui na encore plus de force peuple à la dingate mais bande konanga soki yo le obélé du peuple mais peuple habité biso to kolanda ba politicien mosusu to zali maintenant le quoi na carte ya démocratie to pardon na carte ya combat avec la population soki population le dia kolanda honoré mandaté alanda Jean-Pierre Bemba na 2006 beaucoup faute na ngese wa balandi ye, mais bino moko boye bi résultat. Na 2011, toloba ki même chose bande koye, bo kendete, bo kolonga, papa etienne jiseke di, bo kolonga, me bako boto le yo imperium. Ate, biso bino ze ba beligera. Biso lini makambo ya soulèvement na ba makambo ya makasite, biso to kendete zwa imperium, ba desidere ba kope sa imperium. To suki wap. Awa peuple a préféré pour la peuple a toujours biso je bi sa peuple ba musu ba lobe sa peuple solution biso pe ngai pe na je bi sa peuple okune les solutions ma de ta la solution ya bien ya ngoyo peuple a toujours ndeko ba tumingi na joka o ya bino solution ni meto ba ni ko pe sa solution depuis 2004 c'est depuis 2004 que toujours pe sa solution na pe si d'abord solution militaire ki solution civile. Bokene na San City, bokene na Lusakate, bokene na Ninite, solution zali to sanganande, to bengana bango, ele ko wana, ba okipa ba komaki nanu forte. Me bambula wana nyonso pe prazola na bisote ba kwana ba zomi fortifié. Bobnilite 2011, même chose. 2012, même chose. 2014, ba lobi a carton rouge, carton nini, tout cela. 2017, tolobi ma biloko ba dolobi la bino ba dialogue na banini eko sale mate ba mousso habite landa biso parce que soki bo kena soulèvement populaire e ba soda ba kosa la coup d'état e zé ma be le lo e boye ba mbo na ba komi a woy koule soulèvement populaire e na ba soda na banini boya to sa violence me siko to koko manasou kawana na kote ya soulèvement pon a boye ba maintenant discours. Donc, moni, ti le lo, so ki ze ko umbe la, c'est parce que peuple ba maman, ba peuple ba landite, binonde, bo sungangay, peuple ba landa ki bato wana, ti, nyonso e beki poto. Solution e monanite. Alors, binonde, bo ke de koye visa ba mo vime, ba tatae, kasi banda 2001, bozo landa kakabe siyema ya bino, ba eleksyo, ba ninyo et tout ça. Papa mbanda azo lo bana bino ke eko simbate, pe ezo simbate. Kasi bino pe koti kanano te po solisyon yo ya azo pe sa. Batu mingi na zo oka meme ba jurnaliste na zo komprendre bango te. Oka yo me batu azo tu na me solisyon na bino. Me to bandi ko pe sa solisyon depuis 2004. Yago na uti ko yebi sa bino ba mama.
C'est depuis 2004, nous, bah, journalistes, au tout, n'a qu'à, sauf qu'il va clair, pareil, qu'on va l'équipe, on a qu'à expliquer, schéma, la mission. Oui, dino, au tout, le bac, qu'à mes solutions, n'a bino, n'est, mais, t'as payé sa solution. T'as banda, qui, l'y, bosson, bah, soda. N'a qu'à, les signes, bah, soda, bah, souli. T'as y'a, moi, t'as, zongi, n'a côté, y'a, bah, peuple, banda, 2004, peuple, azo, l'andangaïté. Peuple, azo, préféré, bah, politicien, y'a, le couta, au bazali, plus populaire, au bazo, sur la bango, et tout, qu'elle, bah, élection. Et il y a un moment, si on a été mis à l'aise, il y a une communauté internationale. Il y a un moment où il y a ah, papa, manda, mais il y a un moment où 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 solution na un moment espoir na un epa ya ba américain ndenge nini yo ze ko landa mangote ba mama nanga tanga livre nga na komeli bino crime organisé yango eze ko kute tete na ngai meme ba mindele ba zonuka tete na ngai pona pona bilisi sekere na bango nyonso na kati batoyo ba de ko pie parce que bitumba ya occupation na mboka na bisi de pona ba richesse ya mboka na biso batoyo batsali makambo wana nyonso kasi se midere eze bato bino zobenga ba desidere bango nde bakamati ba africain oya Uganda na ya Rwanda na ya Burundi comme bana misala na bango po ba ya kokota pe ba baba za kunyonga ba africain na ba africain me bato bazo sala musala moyibi oyo atindi bato ba ya kuiba na ndako na yo sikawa yo okende pe na moyibi ona bi yaka kuedenga pa utakokanga moyibi azo ya kuiba na ndako na nga mama atako za kamuti ya bolole batoyo batindi ba Rwanda na ba Burundi pona koya ko nyonga bana na bino na Congo pona ko violer bino ezali ko batoyo wana oyo babaje na poto o bino mufandi na mboka na bango biso to boyi bango te metolobi biso tike la biso mboka na biso bino bokoya makere kito eze na mboka na biso biso togolia yango te balia kama banga te balia kabibende te tokoteke la bino me tokoteke yango ndenge lokola kolo lopango ateke ke mbongo ya biloko na ye tokoteke la bino biloko na biso bopesi biso mbongo po biso toboko lobana na biso pe balata bilamba balia baza bazwa klase balata pe baba kola lokola bana na bino tara eloko yo ngana zo kugunda pona bino solution o nazo luka bio me mbanda wa yo solution mais c'est ça ma solution et j'ai dit que tant qu'il n'est pas mindere pona o sengete po bango nde batu baje derrière et sika mama wana o ya ya ki ya américain eh ya niki ayé ayé ko pesa solution bo juste solution ngo au moins sika ayé sika ba komini ni ba ndani na kati ya yango ba yeko ko ba balori ba bibo il faut maintenant que qu'elle la soulève vraiment. Mama omoni etumbananga na bino ya mwana. Taratino oyo retare ezosala ya mwana. Po ba peuple congolais balandi nano honore mbanda na resistance te. Totuna bino nde botuna bango batatae bamamae bana na biso e bino bolanda ba politicien na solution na bango na ba mindele na solution ya bango ya ba election alors que lelo boyoki bino moko na sekere mutu na biso nde kona biso ya zena biso na kati ya pareko abiwise bino ke meme ba machine ya election wana nyonso se kontrole na mindele ata boze na ba kandida na bino mindele ba kubimisela bino kaka kandida na bango to kubimisela bino ba detail wana na mikoleje koya elingi koloba mama na lingi usenge simplement bino na bosubi siboye bino lelo ba mama bokende kolobela bango po bango balobini ah soulèvement populaire ba komi po ba yebi ke ba schéma na bango nyonso ebebi e lokuta nango emonani nyonso echoué sika langage pe schéma etikali moko ezali ya soulèvement populaire si kaka bango wana ba politicien oyo ya lokuta ba ye sikoyo bazo ba oui maintenant soulèvement populaire mais soulèvement populaire pona nini apoto kusuka na ba élection biso tozolo ba soulèvement populaire pona élection te biso soulèvement populaire pona kobengana mopaya bango babi soulèvement populaire pona ba élection mama ba avion nyonso epumbukaka okoya moni bandeke nyonso ekumbuka avion nyonso oya bia bokomi na aéroport yaka kokota bolingi kokende oze na Bruxelles olingi kokende Kinshasa il faut 6h 7h 8h de vol yoye omoni baavion nyonso ezena yaka ya kokota na avion avion mosu eyebi moteur
Avions sous petit porteur. Avions sous ces nini bouin. Alors, il faut yéba. Oyéba, non, avions, et vous, bateau, bah, n'importe, vous, qu'est-ce que vous, t'y wapi. Bah, monsieur, bateau, ben, il y a un soulèvement, il y a 2 heures. Pour la nini, pour la belle élection, on bise aujourd'hui, il y a un soulèvement, où il faut décoller ravitaillement en l'air. T'as vu, mon colo, t'as quoi, terrible. T'as décollé, à ta 12 heures, à ta 20 heures, t'as aussi, là, ravitaillement, dans l'air. Bato benga mino soulèvement, tout na kabango, soulèvement pour to kende wapi. Pour zo mono bato bimisera kabino, ba organisation, ba jeunesse, moko ba te contrôler, ben a mindele, pour na kouya, ah, bo kita, to yako sa soulèvement pour to kende, soulèvement ezali révolution. Oye bato sa leje révolution de. Bato luka ko sa la nini, bato luka simplement, ko sa la, ba positionnement na bako. Biso to zo luka changement, pour na ko libérer mboka na maboko ya bapaya. Alors, ma maman, bino botou nande bango, na combat évoqué pour côté langue, pour la bosunga, bisoto kende liboso, tout na ba peuple, tout na ba découverte libanda, ba tata et ba maman, tolanda ba politicien, na ba schéma, na ba moti, mboula tout mi balé, et pessimiso résultate. Kasi papa mbanda zo bele la chaque fois, landa a pessimiso schéma, po balo baka o solution, nini a pesa biso solution, mais biso na no to meka yangote. Lelo yo to mekayango. Ba mama, loko la bino boye. E lo konga na pesi bino mission. Mission o ya bino, role o ya bino. Ezali ya ko tele misabana. Ko tele misaba papa. Ko rectifie ba na. Parce que mama nde moto apesa la morale na kati na dako. So ki mama a tele mi, libota e tele mi. So ki mama azali sever ba na ba koza la droa. Les lois sont au côté, mais la carte, il y a, bah, réseaux sociaux, et ils sonnent. Sauf que ce monde, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un sonnent. Sauf que ce monde, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il sonnent. Mais, bino, bah, maman, le quoi, bino, vous t'aimez, bah, bana, balinga, balinga, t'es, bah, côté. Bah, tata, balinga, balinga, t'es, bah, côté. Bah, soda, balinga, balinga, t'es, bah, côté. Bino, vous t'aimez, ça va, soda. Bino boko telemi sa ba policier. Bino boko telemi sa ba agent ya service de sécurité. Bino boko telemi sa Congo mo bimbe telema likolo. Bino li boso bo kangi makuta na bino. Ko landa tala wako ezaki wole kana Gabon. Omoni ba mama ba zaki li boso. Ko sala nebo soto ya bangote. Ya kotika njotu la bino po lele lukola. Ba mama mususu ba zaki ko sa. Njotu ya mameze sakre. Munguna yende ya do luka a desakralize. Bon ban jotu na bino. Sa nini fait sa valeur en jotu na bino. Mama so kwa latin jotu na ye fe bon ban na eza na valeur. Il faut bino ba mama lo kwa bino go teleni. Gana ye bindenge lo kwa ba mama ba randa ki ye su ti na ye kulusu. Ba soda ya ba romè anta ba zo goulou mandenge nini ba mama ba lobi toko landa lider na biso ti na suka. Pe ba randa ki ye ti na sepo. Tango a jui victoire. Ba te aliboso ya meme ki ba mweze victoire. Gana ligi le tango toko koma na Kinshasa. Bato ya liboso na kol baba mama e, botele ma kwa victoire eze ya bino. Ndenge Jésus a pesa ki victoire na ba mama, tango a sepo ya bino nde kende kwe yebisa mibali. Ba kende kuzila nga ya Galile. Men gai na bino far far. Yangwa na ngai pe na bino mama, na lobi longonya. Loko la bino botele mi, kongo e tele mi. Bino botele mi, ba na kongo ba tele mi. Nzambe ya zeli kulo, ate ko tango la na bino. Inge tapona mumusala boze ko sala. Inge tapona komba boze ko kende. Longoni ya pona bino ba mama. Pe nzambe ya pambola ba mama. Nzambe ya pambola République démocratique du Congo. Merci, Ingeta.